salaki mosungi na ngai bamalela pole esalaki osilaka lipeka na yo melina tala ndengo tambwisinga makolongulu kilometre mibale nsima na yo tozonga nako nakondela yo baemosio na ngai ezali telke mabakuna ngai ezobakiselanga makasi akolana na yo ofungola prizo na yo kotisanga vi awa memi fongola nani ya kolibere ngai vita e mema sangani kuba torture ngai oluke ngani ni eske na ko resiste paswa ngai kuna mi sambunda sa trompet soni mawana kanda bayukani basangani kuba torture ngai oluke ngani ni est-ce qu'on a qu'on résisté? Est-ce qu'on a qu'on résisté? La mine est ma main. Quand c'était mon sous-souhait, ça n'a qu'à pas qu'on t'a vous maté. Moi, il est quitté, vous les arrêtez. Un jour, sans que ce souvenir n'aille au travail du sous-sous-sous-sous-sous. Pio moto salaki mon souni na ngaï. Pa malira kole salaki osira na lipeka na yo, Elina. Salambi mota mwisi na yo makolo ulu. Kilometri mi pale sima na yo. Toso manako. De la vida di tanu baimosio na ngai ezali telke mabakuna ngai ezobakiselanga makasi akolandaka yo ofungola prizo na yo kotisanga vi Oh, yeah.
C'est vrai.